Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Sila akangami Carine na mungongo. Manike alobi Sila akangami Carine na mungongo. Sila akangami Carine na mungongo. Kote wana nde naokoka te. Bokoyoka wana video oyo ntango atie mpenza loboko na bongo abi Sila akangami Carine na mungongo. Eya na bato mosusu bafingaka bango te. Eza na bato mosusu batouchaka bango te. Karine afingaka bato na internet, mais oyo asila oyoka mpenza akangami ye na boyebaka Manike mpe amataki na live ya Magali Lomama. Alors abondaki Magali tika mwana. Amataki mpe na live ya Karine, ayebisi Karine funda Magali mpo azoloba makambo ya lokuta wana aza mwana. Nayebisi bino Manike a comprendre que Karine abota te, a changer version. Mama ayeli Karine lelo na tongo oyo eza live ya lelo na tongo. Tellement nazwaki yango tongo tongo, nalala ye na mwa moke mpo tellement naseki na live oyo, nalobi tiens, ezalaka nde boye so Nzambe azovange yo. À moi la vengeance, à moi la rétribution. Nayebi so Karine aolapa andofinga esu bato befingela te. Nazo explike bino eleka ya ndeni. Ken Piana amataki na live ya Sarah Tola. Bazalaki Sarah Tola, Ken Piana, Prince Bakali. Prince Bakali abengi Hans na Karine mpe na live wana. Ken Piana eza na phrase moko Ken Mpiana alobaki Hans Luzolo kutu alobeli nga makambo mpo na yo. Ndi Prince Bakali alingaki aconfronte Ken Mpiana en plein live, abengaki Hans Luzolo mpo Ken Mpiana aloba makambo wana liboso ya Hans. Ken Mpiana mpe esprit ebele alobaki, Hans awangani. Karine Mokonzi abandi kofinga Ken Mpiana na live wana. Naza na mwa partout wana otiango, me na otiango kaka après ke Manike asisi koloba. Nzoka Ken Mpiana aza mentor ya Manike. Manike ye ko comprendre ke Karine abota te. Ndenge nini motu moko azoya na réseaux sociaux, azoya kofinga mwana na ye, azoloba ke wana aza mwana no te, akomi koya na ba preuve entre parenthèses. Sikoyo boyoka Manike aye na nini na live oyo. Ayeli bango échographie ya hôpital oyo ekanga depuis 2019. Nzoka hôpital wana mwana mwasi ya Hans, échographie wana eza ya mwasi ya Hans, ya mwana Hans. Je crois Manike a comprendre que Karine abota te. Na ndenge afingaki Ken Mpiana, ba Emilie Ken Mpiana na live na ya Sarah Tola, naza na live yango awa, nakotiela bino ata son, nakotia yango na suka. Manike aye mabe, alobi omoni ndenge Sila akangami yo na kingo ofingaka bato, ofingaka bato, me na tour ya Sila makambo na vino ezo se compliquer makasi. Magayi de mama asala ba live na ye, mais tour adindami Karine ti aye abebisi na acte de naissance ya lokuta. Hôpital wana oyo abota wana ekanga, donc eza mpenza na ba zone d'ombre, en voulant verser l'autre, en voulant tuer l'autre. Donc aza tuer na propre epée na ye, en voulant humilier Sila. Nzambe ahumilie ye. Oyo soki Nzambe te, nayebi te. Oyo ekomeli Karine eza Nzambe. Nzambe ahumilie ye na façon moko osakana te. Naotiela bino live yango. Donc makambo eza bulu yeke na bulu yeke. Manike moto azala kokotela Karine abi nayaki nde na live ne mpo alobela oporte plainte, mais na comprendre ke obota te, moza na droit ya komanke Ken Mpiana te. Ken Mpiana aza mentor na nga. En plus, basérie Ken Mpiana bandaki korine azali na succès. Bino boolande na sa makolo, atake bango nyonso, atake Hans, atake Karine, atake Sara, atake bango tu oyo kaka masasi mpenza ya masasi, eh? Mais asuka adindameli kaka Karine, abi nyonso kaka mpo ofingaki esila. Donc soki ofinga esila te, olinga ozala na baproblème te. Nayebi te, Nzambe ayebi kofuta moto, eh? Eh, abandi sikoyo kodéclasser, aclasser mama bango, aclasser koko na bango, akeye pa Sara, abi yo mwana kuna babimaki ne bapesi ye mbongo te. Azwa mu réseaux sociaux, eh. Nabangi, eh. Nabangi biloko mibale: nabangi réseaux sociaux, nabangi mwana Nzambe. Kotoucher bana Nzambe te. Réseaux sociaux, faut kosala attention, eza couteau à double tranchant. Tala ndenge couteau à double tranchant ezokataka katikati ya mikimiki, eh! Non, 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 ça c'est fort. Coucou à tous les Nela Chou, les Nela Cœur, les Nela Love et bienvenue à tous mes nouveaux abonnés. C'est-à-dire que tu es nouveau sur ma chaîne, n'hésite pas de t'abonner, clique la cloche de notification, aimer la vidéo, commenter, partager. Des dates na biso eza bien sécurisé. Nzambe abi bosala des dates wana ba oka mpenza, je ferai de tes ennemis ton marche-pied. Nzambe asali baennemi asila bamarchepied na ye. Nkombo ya Ansi vraiment esambwe. Donc Nzambe alakisi bato ke Ansi aza mpenza moto mamu. Sikoyo atia ye pembeni na raison ya te ke aza lolendo te, aza mpenza na raison ndenge atia mpenza Ansi mosika na ye, mpo oyo ayokaka jaloux gentil. Na otiela bino live wana na suka, ata son na otia yango, bolanda. Alors bolandela nga video oyo, botiela nga bacommentaire na se. Tosambelaka mingi, toevitaka baproblème, eza très important. Sambela mingi na mokili oyo, Nzambe akodéfendre yo kaka ndenge Bible elobi ke soki boluwe te, akoutiliser mabanga, mabanga ekosanzola ye. Kaka ndenge mpe alobi: "Gardez silence, moi l'Éternel, je combattrai pour vous." Sila aza silencieuse depuis makambo ebandi. Sila asali lokwa mono te, comme d'habitude. Mozolo apesaki oyo etilisaki mpo omatuye bato, mpo otromper bato. Akokende. Il y a eu vente d'enfant, il y a eu trafic, botrafiquer mwana. Eloko mondele ayina, bosala trafic d'enfant. Botekaki ye ndenge nini? Botekaki ye ndenge nini? Botekaki ye ndenge nini? Yaya, osali erreur. Il fallait peser tes mots, il fallait peser bamots na yo avant yo ya kofinga Ken na panel. Fallait oloba mutu wana oyo bato bazoyokela ye, azotia na se, azali mutu ya Ken Mpiana. Soki na touche Ken Mpiana, Maniki aoya. Erreur yo osalaki yango wana. Yango mama ole osi yaya bokoza yaya awa. Magali kutu ngamu na bandolamusa ye. Magali, ndeni dossier, ndeni dossier, ndeni dossier, lamusa dossier. Boyebi ngati, boyebi oyo ngati, oyo nga, oyo nga mpenza. Boyebi nga te, boyebi nga te, oyo nga, oyo nga mpenza. Merci beaucoup na drapeau ya France. Oyo ngai, oyo nga, oyo mpenza nga. Botia drapeau ya France. Oyo mpenza ngai, oyo mpenza ngai, oyo nga mpenza, oyo ngai Magali. Ya bandolala te, ngai na bandolamusela ye, na bandolamusa fort. Nga bi Magali, Magali, lamuka, dossier wana ifo tokende nango. Lamuka, oyo nga la Chine, oyo nga nagagnaka rando nyonso. Et puis so na bino otika te, natikaka te ntina ogagner, nagagner rando nyonso ya intérêt. Oyo andi nabambi ye na mabele, bobimisi sekta sapa mwa, nabambi bino na nyonso tu, nagagner baraisa na Magali akotika yo. Omoni kaka nde nakoti makambo. Magali aotiko te. Oyo France, oyo France basalaka 8 heures du temps likolo. Nakokende pays moko te na kosala 20 heures du temps likolo. Oyo France, oyo mpena France, oyo nga France, oyo ngai nga mpena France. Lelulu, botiela bango badrapeau. Oyo France. Oyo mpena France, oyo biso bilombe oyo aza makasi abima. Yo Molino, komona sikoyo dossier na ndenge eya makasi. Ngai moko na banda koya mikolo nyonso tuna bazosalela yango bavideo, balive. Magali, sala enquête bien. Magali, merci na oyo nyonso oza nango, merci na oyo nyonso oza nango. Magali, il y a eu trafic d'enfants, il faut bayela biso comment ils ont acheté cet enfant, basomba ye ndenge nini. Oyo biso, oyo France, oyo France, ozo se retrouver partout sauf na panel ya Magali. Ozo se retrouver partout sauf kuna. Milolo mpe soki bote bote lolo bote mpe aye. Yaya, omoni excès de problème, okomi, omoni nde Sila Bisalo akangami yo na kingo. Leza bakuku boza wapi? Omoni ndenge Sila Bisalo akangami yo na kingo. Omoni nde Sila akangami, omela mikuwa ya bato, omela mikuwa ya babia, omela mikuwa. Sila akangami yo na kingo. Sila Bisalo akanga. Les Abakouk bozawa, botombola misapi. Les Abakouk bozawa, les Abakouk, les Abakouk bozawa. Sila akangami yo. SB bozawa, SB. Sila akangami yo na kingo. Mwana mongala akangami yo na kingo, akangi yo kabo. Sila azobenda yo. Olanda makambo Tendresse Bidinga alobaki te? Olandaki makambo Tendresse alobaki te? Ozwaki wana baje, Tata mwasi ya Bakuku, olandaki makambo alobaki te? Olandaki makambo? Merci beaucoup, Joel Ndaya Ndoi na ngai. Olandaki makambo alobaki te? Alobaki e yo fingi Sila abotaka te, ebongo lokola yo moko oye kopesa bango mwana na yo, bosali na bango ndeni. Il fallait comprendre lokola ozalaka illettré, okenda nga motu so abimiseli nga maloba ndenge wana, naomona danger, naomona danger. Nga o nga napesa bango mwana na nga, napesi bango mwana na nga façon nini? Bilinga aloba yango, alobi lokola ye oyeli biso mwana na oyo, yo moko okabeli biso ye, tosali ndeni, tosali ndeni. Bilinga eloba yango. Sila akangami yo na mongongo, Sila azobenda yo na singa. Ta nde okomi épuisé, kende commissariat, kende commissariat. Sila aza na batrompe te, naza na nguya ya kokweyisa yo. Kende commissariat, kende commissariat, kende commissariat. Omoi te nyonso ezosala esimba te, osombi baleketio ezosimba te. Magali azoloba malembe, Magali azoganga te, bino bozoganga makelele. Magali Lomama aza koloba malembe, azosolola mboka toza koyoka, azosolola, azosolola. Magali Lomama azosolola. Yo kaka okanga wata moyibi, yo kaka ofingaka babi ya ntongo pokwa. Me tolobi te, toza bana Nzambe, toluka moyen, toluka. Nga kutu nasengeli yo pardon, tie epa Magali. Magali, tika ya koya kokufa. Yo omitia singa jour ya refoule, omitia singa. Omoni bacimetière oyo nyonso yo odinda na kati, otikala deya na kati, ebanda ozela kaka pratique. Jour baorefule yo, okoka te, omitia singa encore, oya mpe ndambu ndambu, okoka. Nga so barefule nga, na ya nanga 8 heures dita likolo, nayaka mpe nazongaka deja, namonaka na matina mpe nazongi. Balabaka bozela, naokende nga, bakangiseli nga biloko nanga, benga ya nanga Mira ya ye nga bi yaya yaka kende na ndako, nakangisela nga bilamba na ngai, kangisela nga babiju na nga, kangisela nga biloko na ngai, tiela ngai epa Diezola, ata epa nani, ser mami kuna na Lambert, na ofuta eloko te. Nazongi ebongo yo Goga champion azali Goga champion, Goga, Goga moto aboko kutu visa Afrique du Sud bapie ye te, Europe nda ozwa. Moto abova visa Afrique du Sud bapie ye te, Europe nda kozwa. Nga naa na Goga, naa na papa chéri, naa na Fali, navandaka mpo na liso, nazongi bazwela nga visa, naoya passeport ya sika, visa mbata sule kauka pazuria gato chantilly aza na vie l'honorable naokeka bazuria bazuria taka nde na fati na poto ta ebele awa, naokoka te ganga na suka ba wapi atindaka alo pesa passeport kuna, nakozwa visa, nabangelaka yango te. Yo koyo ofinga bato na loyenge te, kende commissariat bebe. Kende commissariat bebe, totapote live, live ebandi oralentir, totapote. Bazoluka ndeni baosotise live, baosignale live, totapote. Baoluka ndeni baosotise TikTok, totapote. Botinda bafleur, botinda bafleur, botinda bafleur. Kende commissariat, kende commissariat, kende commissariat. Merci beaucoup Charmante, merci beaucoup Franchette, merci beaucoup. Kende commissariat, kende commissariat. Libolo na yo solo ebimisa mwana te, libolo mai mai ebimisa mwana te. Kende commissariat, kende commissariat. Bino boza koincite biso na haine, bofingaka bato na biso. Kende commissariat, libolo na yo mai mai ebimisa mwana te, ebimisa mwana te, ebimisa ata liki ya soso te. Mwana wana nkolo na ye akoyebana, nkolo na ye akoyebana. Filtre wana otiaki na elongi, nkolo na ye akoyebana, akokana na ye, akokana na ye. Ye okanisa so tokalme Magali, okanisi tozobanga yo. Yo ya kofinga Ken Mpiana, okanisa mbanga na panel ebele ya bato ndenge wana, so mille quelque personne, okanisa Ken Mpiana mbanga, mbanga na yo solo, mbanga na yo ezobimisa solo ya poubelle. Yo okanisa Ken Mpiana mbanga na loyenge, libolo, libolo akokosompo, libolo mama na yo, ebembe na yo. Kende na commissariat. Biso oza na posa na TikTok te, biso oza na posa tomona ozofilme na commissariat nde Chantal Bola, mama Paradis, afilmaka na commissariat. Eloko biso tozela yango wana, eloko biso tozela yango wana, eloko biso tozela yango wana. Yo ya kofinga Ken Mpiana na loyenge, yo donc mesana kofinga bana mibali, yo mesana eh. Yo mesana kofinga bana mibali eh. Yo mesana, yo leka mungwa yo eh? Yo moni Ken Mpiana Jimmy Belau Lokola Ken Mpiana abimisi vérité, Jimmy Belau apesa kaka 1500 $, yango yini ye eh? Boye kosangela Ken na pane na Manuela, na Manuela. Tala Manuela, tala Manuela, cauchemar ya mibali. Manuela olia mikumisa, olia akumisa mama na ye na tata na ye, akumisaka kaka mibali. Tala masoko plat lokola kaya ardoise. Yo Manuela, tala masoko plat lokola kaya ardoise. Yo Sara Tola, oza na problème ya monene ya Enoki. Sara Tola, problème ya Enoki, Enoki, problème ya Enoki. Sara Tola, yo Sara Tola ozo se retrouver partout sauf na ADN. Sara Tola aza ko se retrouver partout sauf na ADN ya Enoki. Les poissons de même kikalungu, les fufu de même mbali. Oyo kuna sala trafic ya mwana, oyo kuna bwaka mwana, donc basangani boya kotraumatize yo eh. Sara Tola ozo se retrouver partout sauf na hôpital osala ADN. Oye obatami awa ti obatami awa sikoyo mokovise esili bandokima Enoki. Enoki wapi? Enoki kuna mpe azotika te suki tiawa tuna bebi. Enoki aleki, babengaki nani, mwana ya liboso Adasa na kitoko. Tala Enoki, poupée Barbie eh, Sara Tola, Enoki mpe semeki kuna alalaki, afuti ye mbongo te. Kende na kokipe makambo Enoki, batebuli mwana, bapesi ye mbongo te, basibi mwana, bapesi ye mbongo te. Mama oke odeklare te eh? Sara Tola, mama na Enoki ye basibi Enoki, bapesi ye eloko te, oke odeklare te. Mama na Enoki basibi Enoki kuna, bapesi ye mbongo te, Eh? Basibi Enoki, bapie ye mbongo te. Mobali yango aza na poto, luka ye, Eh? Basibi Enoki kuna, mama na Enoki. Nga so mobali asibi mwana nga, apie eloko te, nga na mboka mobali wana aza na osengo de compte final, nakoki osengo de compte final. Mama na Enoki, basibi Enoki, batebuli Enoki, baescroke Enoki litako, baescroke Enoki lifuni, okende osenga de compte final te eh, mama na Enoki. Mama na Enoki aza partout sauf na ADN. Akimi Enoki, aye awa. Ozokima Enoki mpo na nini? Kende osilana na Enoki, kende osilana na Enoki. Boya kosangela Ken Mpiana, bomoni aza, bomoni ye faible, bobiki mpe ya Nzambe. Nalobi nalalaki avant poani, lobi nalalaki avant poani. Basimbi Enoki kuna te, mama na Enoki, basimbi Enoki. Azodeklare de compte final na TikTok. Soni eh? Mwana mobali balali ye na masoko, bafuti ye te. Eh, Nzambe na Enoki azwi nzoto na malchance ya mama, na nzoto ya mama, elongi ya mama, mino ya mama, na pwasi ya mama, na malchance ya mama. Enoki azwi, basangani na mwasi oyo asomba mwana. Bozosipe bino mibale, il faut boko se retrouver na TikTok te. Mama na Enoki, yo il faut se retrouver na ADN. Mama na Henrietta, soki Henrietika, yo il faut se retrouver kuna na mbila, na commissariat. Mais bozoyaka kosala, votre place n'est pas ici. Bwana place awa te. Mama na Henrietta, ye kende commissariat. Olie ya kofungola masoko wana ya solo ebimisaka solo ti na telefone, kende commissariat, kende commissariat, kende commissariat. La mama, merci beaucoup. Kende commissariat, kende commissariat. Kende Mpiana, bomekaki na mwana bana na ye ntango azalaki ye moko kutu sans papier. Akenda na bino ti likolo, akenda na bino likolo, afunda bino, bosamba na commissariat. Ebongo yo, 7 ans, 8 ans na Poto, bazotrake mwana, ozokokende commissariat te. Yango makolo yango ebeli mbasu, mbalo ebeli mbasu, ozobanga ekopasuka, ekobimisa mai liboso ya commissariat. Ozobanga makolo ekobimisa mai liboso ya na kofinga bango bétise. Na kana ye bango deya banda butu na kofinga bango bétise. Omoni kaka ntango namoni bapage bakati nde basangela Ken Mpiana, nabaki na kofinga bango mabolo na bango mpo la prochaine fois basa. Mama na Enoki, mosala no kaka kobinela bana baninga, bonyoma na mbeto. Enoki basibi ye te. Oyo nga Enoki basibi ye, bapie mbongo te. Pedro aza awa na Poto, Pedro aza awa, ozwa kaka convoiturage Belgique. Ewo adresse ya Pedro eza na TikTok, ocapture, oki oluka Pedro, apesi yo mbongo ya mwana. Koma koki kosibela o mwana, apesi ye mbongo te. Mama na Enoki, lokola bino bozopuse biso tozala vulgaire, tozala vulgaire. Yo bino bokofinga Ken Mpiana te. Tala basi oyo bazanga mibali, basi ya pio, Sara, Manuela, Karine. Ah, boyebi ke bosali vrai dio, eh. Basi oyo mibali balingaka bango te, basi oyo mibali balingaka bango te, basi oyo baza na manque ya je t'aime banda bomwana, baza na carence ya je t'aime, baza na carence ya je t'aime. Mpo mwasi oyo mobali alobaka ne je t'aime akofinga mwana mobali te, mpo ayebi valeur ya mobali. Manuela afandi na elefa, mobali aliaka lipa ti awa na plateau mobimba ya maki ya boye. Tala Fabrice, plateau ya maki aliaka so basaleli ye 12, atie na lipa pain. Ye aliaka baguette te, Fabrice aliaka pain ya 1,30 €. Nayebi te kuna na Allemagne ezalaka combien, na Hollande pain eyaka combien. Fabrice aliaka plateau mobimba oyo na pain. Ngai tofanda mobali ya ndenge wana, eh. Mobali alukaka mbongo, aliaka portion. Mobali balukaka mbongo, baliaka portion, otie mwa portion. Mibali balukaka mbongo, baliaka loso awa na portion. Moni oyo portion. Me mobali oyo aliaka na kibakudi, ekobanga ye na Poto, il faut banga, alukaka te. Fabrice pongi na pongi éléphant. Mobali kilo ndenge wana. Fabrice yango yomonaka danger, akilo. Mobali akozala kilo bongo te. Alors nga namona Fabrice, so batie na balance, akopeza ata 300 kilo na bilamba alataka ya kilo, basapatu ya kilo. Fabrice apezaka. Manuela, so na bina finga Fabrice, Simon Erike oseso baje nga. So na bina finga Fabrice, okozwa liboma. Nabandi yo nanu. Fabrice apezaka 300 kilo. Mobali alataka ka t-shirt léger. Mwa Fabrice alataka bilamba lokola alati esolator, babenga yango nini? C'est que les esolators, ce que les gens portent là, comment on appelle ça en français? Quand ils vont en bataille, les anciens là, les anciens rois, quand ils partaient en bataille, à armure, l'armure. Fabrice aza kilo lokola moto alati armure. Mobali ya bongo oya kobetele tolo a kilo taso bobina na piste, yo olati liputa pamba, Fabrice alati armure, blouson ya cuir ezalaka kilo, chemise kilo, atie senge na te, pantalon monene kilo, alati mogodogodo kilo, armure kilo, gigolo pena ya kilo. Tala kingo eko yo ozalaka na ingaku kingo monene eh, Manuela okoma kingo molai, mobali exigence eleki. Fabrice amela adiamba te. Simon Eric, oyebi oloba te. Fabrice amela shit. Simon Eric, oyebi drogue te. Omoni eloko Fabrice amelaka wana ezalaka drogue, shit, eyaka na nkema yango. Omoni amela yango pa pamba. Oyo Jay amelaka bibolabola mpe amela yango shit, ezalaka libanga boye, basala yango na nini, yaka shit. Drogue ya Fabrice encore shit, elesaka nzungu mobimba ya biloko, eleki na diamba. Diamba ya makasa wana shit. Fabrice amelaka shit. Bato bayebi shit baza awa. Fabrice amelaka shit, c'est la drogue. Soki omeli yango to koyoka nkemo kotoka. Ntango nayaka mpo tosika na meka yango, nakoka te, eleki na lopipi. Shit eleki na lopipi na makasi. Shit wana oyo bana bawesh bamelaka awa. Fabrice Michelin, pneu ya Michelin. Tala mobali kilo yaya, osalaka na ye ndeni? Mobali kilo bongo oyo ofinga Ken Pia, ndemona Ken Pia na Michelin. Ken Pia na pa mokuse na ye aza neti R9. Ken Pia alataka T-shirt ya pamba na tricot. Fabrice Michelin so azotambola, azolela ngbangba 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 ngbangba, mabende eleki na nzoto, armure. Fabrice alataka armure. Fabrice, armure oyo alataka wana ya kolongola ndambu te, akokure kobenda ye. Akanisi kokanisa azalaka bien. Mobali kilo to wana elephant, nakokoka te. Mobali fo azala pepele, mobali fo azala neti bafali, mobali fo azala neti bawata, mobali fo azala pepele. Po yo mwasi oza deya na matako minene, otya ba BBL, ocharge nzoto. Mobali fo azala pepele. Mobali kilo bongo, 300 kilo, bakende kopese ye kuna mpasi bapesaka biloko ya cargo epai di ezola, bapese Fabrice kilo kilo. Tal alataka mikodokodo oyo mwana Kim Kardashian alata ya minene. Tala Fabrice, basket ya monene ndenge wana. Mobali alataka mocassin, ezala pepele. Basket ya monene ndenge wana, soki obambi yango mwana bebe, mwana bebe akufi. Pardon, nayebi te bolinga mibali ya bongo ndeni. Mobali falata basket ya Gucci ya normal, mobali basket ya monene bongo, so obambi yango mwana bebe, mwana bebe akufi. Wana mobali bosala yango nde nini? Bosala yango ndeni? Mobali ya basket ya monene. Mama ye, tala bino bobika mpo biso ya mobo so ye olofingi, otala église charge ya SSC, otala ka charge ya SSC na nzoto. Otala papa so osali live boye, abandi oloba na mama poko osalaki bongo. Me bino mpena so mpena ye yawe eke boye, bolela bolela mboli na lisoko. PayPal ekoki obimisa mwana te, aki osomba mwana popi, osomba ye na combien? Ya koyebisa biso prix, osomba ye na combien? Mbolina, osomba mwana wana na combien? Ya koyebisa biso prix. Lisoko PayPal ekoki obimisa mwana te. Nzambe, mboli na lisoko PayPal sila akangami yo na mongongo. Baotiko te bangala wana, baotiko te bangala wana. 15 000 euros mokie boye. Bangala wana bakotika yo te. Omoni bangala wana, clique wana ya bangala bakotika yo te, bakotika yo te. Eya problème te. Nga nafinga Sila, nga nakofinga Sila nini, batrompe te. Nga naka na limite ya mafinga. Omoni nga na déborde, nake na kotouche, nafinga mafinga oyo ekotouche bato nyonso te. Bangala wana bakotika yo te. Omoni Magali akotiko te. Zala problème na moto ya molai na moto ya mokuse te. Magali Lomama akotiko te. Omona akangaka bino, boya bogangi bogangi, atali bino. Ye soki aye kaka abi Karine abota te, bino nyonso bozwi vertige. So aye kaka alobi Karine abota te, mboka ebe, mboka efeli. Ye aloba nde malembe: Karine abota te, bosisi bapanel. Ye aloba malembe: Karine abota te. Non, ngai olotaki na butu atraumatiza. Namona moto atraumatise na internet, Magali azotraumatise yo, akosala AVC. Traumatisme ndenge wana, osala AVC. Eloko nazocomprendre te, au lieu okende na mbila, merci beaucoup Novi, au lieu okende na mbila, au lieu okende na mbila, okosala AVC te. Elongo okomi mikuwa, traumatisé. Ozoyeba esikela Magali akoka kobwaka bombe te. Magali, bwaka Satan 10 wana, topanza na biso nyonso. Magali, bwaka Satan 10, nazoyebisa yo, topanza awa. Drapeau ya la Chine ekata na ekweya na se. Magali, kitisa drapeau ya la Chine, ese ekomi na katikati. Ida Ediba, la mer du Nord. Magali, drapeau ya la Chine ese ekomi na katikati, komisa na mabele, toniata yango. Komisa yango na mabele, toniata yango. Maga, kitisa drapeau wana ntina se. Maga, ozowumisa bango, kitisa yango, toniata yango, topasola yango. Maga, kitisa drapeau wana ya la Chine, topasola yango. Ediba, la mer du Nord, mama bana mindele. Ida Ediba oyo wana mosusu aza monoko lokwa lisoko asoso. Omoni mwasi ya mondele yeyo, Ida Ediba. Nayebisaki yo, so okenda vacance na Maldives, yo so okenda vacance na Qatar, tribunal yaka Ediba yawa, tribunal yaka Ediba yawa. Nayebisaki yo, mwasi ya mondele eza Ida, eza yo te. Yaka Ediba yawa. Ida Ediba aye awa, tala tribunal. Mwasi ya mondele atambolaka na metro. Lelo eza ya motu nyonso azwa bordure. So kande ye kaka na bambi yo bordure, eh? Tribunal Ediba yawa, eh, yaka. Mwasi ya mondele azawa, mwasi ya mondele atambolaka na metro, mwasi ya mondele ayebi oconduire te, avandaka na ndako akala. Magali, ya kokitisa drapeau ya la Chine, toniata yango. Magali, yaka kokitisa, bwaka Satan 10 wana oza nango, ozowumisa ye. Bwakela ye Satan 10 wana, apanzana nanu po atika kofinga bandeko ya baninga mibali, apanzana. Magali Lomama, yaka kobwakela ye bambu wana oza nango na maboko, apanzana. Basukisi yo, omoi nde basukisi yo. Basi ya poto basukisi yo. Magali asukisi yo, Magali asukisi yo, Magali mpenza asukisi yo, akangi yo singa, azobenda lokola mema okende na bato ya malembe malembe. Encore Magali mpe moto alinga suspense, azowumisa yo nanu mpo konda bien, operdre nanu ata 5 kilo, mpo ntango okata mutu ozala facile à consommer. Oya kofinga Ken Piana. Magali asukisi yo, moninga mwasi asukisi yo kaka ndenge abai na osukise, asukisi yo. Yo Karine, otie monoko solo ya kofinga Ken Piana, moninga mwasi abima makila chaque mois. Ida Ediba yawa, tribunal, monoko lokola soso. Ida Ediba yawa, tala mwasi ya mondele, mwasi ya mondele nde yeyo. Magali asukisi yo. Karine, tande Magali aosakano. Azobenda yo malembe malembe, azomema na abattoir, esika okende okata motu. Ofinga, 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 osuki. Lolo Bote mpe akoti na clan, ozokita la Chine kuna, bayiba, bayiba o mobali abotana. Omoni ndenge osuki. Ida Ediba, la mère du Nord, merci beaucoup, ma chérie. Mama ya bana mindele, mwasi ya mundele, akendaka vacances na Qatar, akendaka vacances na Dubai, atambolaka na jet privé, atambolaka na hélicoptère, ezodépendre kaka nde ye alingi. Tribunal olakisa aza na bandako. Edi baza na bandako. Tribunal, yo koya olakisanga passeport te, olakisanga mokanda te. So ezalaki Ida Edi, balinga abimisa bapapier ya basociété. Anga loba naa na société tel na Kinshasa, naa na ONG, naa na boye. Atambolaka na BM nouveau modèle na Londres. Yo yo olakisa ngai mokanda. Mwasi ya mondele, bino bofingisa mindele, bino bofingisa mindele mpo boteli ye bana 5. Eh, encore mindele bakufaka noki te. Okufa, otike na bana wana. Magali asukisi Mbolina. Mbolina, oyaka te awa na panel. Nous, on a besoin de toi au commissariat. Tu es appelé là-bas pour aller porter plainte. Vous comprenez, Mbolina? Emeraude, bonjour, ma chérie. Tu es obengami, tu es appelé au commissariat, tu es appelé au commissariat. Tozolinga totia yo poids, mais lokola oza incrédule, oza antichrist, sataniste, tolivre yo na maboko ya Magali. Soki Magali abosani ngambo na bando ya orappeler ye, naza abonné epa na ye. Soki amikwana namoni asali 2 jours, asali live na yo te, nalamusenga. Mais Maga, obosani ye, badossier ezali. Omona makambo na osala yo, oza motema, ozoyoka soni te. Ozomata na bapanel, bazotanga yo, ofingisa la Chine, bosala complot, bofinga mwana Nene. Nene ya yo, Karine, yo kofinga Nene ya te. Yo olatela mama longa mpona Nene ya te. Nene akendaka Chine, Nene ya banda ovoyage. Karine, yo na oza na mabele, makolo no eza poussière. Nene ya yelango bilamba ya ofele, mosusu okodefa, kofuta mbongo te. Mwana ya moyi, biso tokofinga bana Nene ya, mais yo te. Karine, yo kofinga bajael na banene ya te. Eza neti ngai na ye ofinga Jiliti Yombe, eza neti na ye ofinga Neli Nsango, eza neti na ye ofinga ata Koko Ingila. Toloba na te, nasali live, nayokani na bato, tofinga Koko Ingila. Merci beaucoup, la perle. Bozalaka na limite te pwani. Eza neti na ye kofinga, naosala live, naofinga Sylvie Lobengo. Boza na limite te. Bato oyo bazala bacamarade na nga, bapire nga, na kofinga bango te, nakoyoka, nakosala complot na détruire bango te. Jael aye awa, nzoka nde osalelaka Jael complot, détruire ye. Jael asali yo nini? Jael asali yo nini? Eza game, contradiction ekokozala. Omoni sikoyo ozobunda bitumba, moto aotya yo poids aza te, moto aotya yo poids aza te. Yo kasi soki alarme akotaki, Nene akoti RTNC, Magali alinga akoka bango. Nga nakoti, olinga banga anga akoka biso. Ata likambo linga eza ya solo te, nga tokomisa yango lokuta. Makambo combien ayo ezala ya solo na internet, biso tokomisa yango lokuta? Makambo combien oyo ezala awa ya solo, toye kosala mpe balive, ekomi mpe lokuta, tokaboli mpe bato. Mais yo, tellement ozwa baallié nyonso tout, osala trahison. Libolo ya mama na yo. Finga su Ken Mpiana, nayoka yo. Yo finga lisusu Ken Mpiana, kita ata ya news mayer page kibokolo pilipili eswaka. Finga lisusu Ken Mpiana, mama na yo, masoko na yo solo ekoka obimisa mwana ya normal te. Baninga bakende bapusa basali ata césarienne, nzoka nde ti bozotiela biso libumu, nzoka nde libumu aliya. Tozoyoka makambo nyonso ti toyebi ke libumu wana eza nango iya montage ya libumu. Bozwi mwasi ya libumu ya mwasi ya zemi, botie filtre ya libumu na yo, bakangi foto, montage ya libumu. Ti montage ya libumu oki osala mwana soki azonguluma ndenge ozolakisa Henrietta wana, mais bazofilme yo ozosimba mwana na yo, mais Henrietta azonguluma kaka ye moko. Oyeba video wana ko mpo moto andima yango, ifo eza abruti. Tosali montage, mama ya bino amemisa mwana, amemi mwana. Eza maa mingi, tapotez les live. 3200 toaka na nona, toaka soutien TikTok, s'il vous plaît. Acte de naissance Makiona. Nini ya nini Makiona oyo ya nini babenga yango nini? Échographie Makiona. Ozoya mpe koposte. Omoni YouTube nde bobanda kokosa, eh? Okanisa ngo TikTok. Awa eza développé. Google, soki babeti Google titaka mwana mwasi wana mati na panel, bato nyonso bazwi batelefone Google encore, tala ba deux téléphones Google 90 1900 2019 na 2022, osopani nyonso wana, ezosala osoni te, mais tu montes dans des panels pour venir inciter les gens. Merci beaucoup, Ida Ediba. Tu montes dans des panels pour venir inciter les gens, osala ngo ndeni? Tolinga totia yo poids kaka ya mokie, mais oza wana ozofinga baallié kaka. Yo c'est la goutte d'eau qui a fait déborder le vase. Yo kofinga Ken Piana te, yo kofinga Ken Piana te. Nga so ofingi Ken Piana ta, tosola bien, tokabwani, mpo Ken Piana mentor na ngai. Otouche mentor na ngai, na otouche yo, et puis na otouche na ndenge obetaki libola mama na yo. Otouche mentor na ngai, na otouche yo. Epa na biso, les loups ne se mangent pas entre eux. Yo kende ozwa baninga na yo balu, olia bango, lia bango, lia bango, lia bango. Tia lelo nde okomi yolela. Yo kosangana na Sara. Sara aloba mokolo okufa omela champagne. Bosangani na yo, motema malamu na yo, kasi bato bandi kokotela yo nde bokomi motema malamu, Yo na Sara ti bomata na panel, eza soni. Neti nga na Sara tokosangana jamais. Nga na yo tokosangana ata oyaki na panel, omataki na panel, okanisaki neti odomine nga, ngo kodomine yo, kolianga motu te. Moko yo moko na tino question, omona ke okowangana ndenge asitazowangana. Yo oyebisaka te ke oboya kozwa zemi Héritier. Héritier azala force kaka ozwa zemi na ye. Tokota lisolo ya Héritier. Kene, explique nga oyo Ansa aloba no mpo na Mida. Okoexplique lelo, yo akamuta likoma, okoexplique biso lelo. Loba no o Ansa aloba ni mpo na Mida. Anse Héritier baamutu te, nazoloba lingala. Anse aloba. Yo oloba te ke Héritier. Anse aloba na yo nini? Nyama mwana mbwa soso. Te, yo oyebisanga te ke Héritier azala asengo atia. Nalobi e Anse aloba noni mpo na Mia. Te. Ansa aloba noni mpo na Mia. Olongwe na Wera Mampata, olongwe na Wera Kofi Mampata, olongwe na Lia, okiti na Didiston. Nano osisi bakombo te. Yo lelo toza no awa, okoloba o Ansa aloba na o. Nano change bakombo te, okolamusa na oyo naloba no mpo na Papa Wemba. Me yo lelo okoyebisa biso mambo ya Mia na Anse, okope. Allo, Zela, Karine, Zela, Karine, Zela. Gilet Botalatala, Zela, Karine, Zela. Ken, Zela. Ken, Zela. Kanga Ken micro, pardon, Sarah. Kanga Ken micro. Julien, Julien. Toza na live awa, ngai, Sarah Tola, Karine, Ken Piana na Manuela Kitoko. Toza plus de 9000 personnes, toza awa. Ken a informé biso boye. Tina tino na ben, na tie tininga na benga yo, désolé pour le dérangement. Ken alobi ke Jimmy Belau, nako utiliser terme moko eza inapproprié te, alobi abima na Karine devant yo na Ken, boza ba témoin. Yango wana nabengi yo oconfirme biso so Belau abima na Karine devant yo na Ken na hotel, oconfirme biso yango. Merci. Na mwana abina Arieta. Oui, allo, allo, plutôt, allo, allo, Julien. Ah, balobi nga biloko oyo. Non, désolé, oza journaliste lokola biso, frère. Te, mais na logique makambo te, mais na temps normal vraiment nayebi te. Ken aza wana? Aza wana, azoyoka biso nyonso, toyoka yo. Na pose question, s'il te plaît. Ken nabi, Ken azali. Toza biso nyonso, Julien. Na pose question par rapport à question na ngai, na okorépondre comme ça, on va rebondir. Bon, en réalité nga Julien Botalatala natikala komona yango te, eza fausse et peu impossible eto asalema te, c'est tout. Merci Botalatala, lala bien te, lala, lala. Tokenda kotourne émission. Eh. Je pense que tozalaka ngai na Karine na Ken na Pullman. Arieta azalaki te. Tuna Arieta. Nazo se rappeler. Kutu nani abengaka nani liyanzi li, eh, molobela ba mama Liyanzi. Abengaka Karine apase ye nani Jimbela opo eh, nde ezalaka na circuit par rapport ya masolo ndenge ezalaka kaka Si nayebi. mpona ba mikie esili. Mais Henrietta azalaki na bino. Nani bakali? Apa bino. Bakali nga aza moto ya mambo wana te, mais nayebi so verité ke etikala osalema te, natikala omona pe te. Merci. Botalatala lala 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 na frère. Désolé, merci. Ken efongola micro. Lelo tokobengela mokili mobimba. Lelo So lingi Ken nabenga tobenga Kofi na benga Awa pe Kofi. akoloba ke Julie akomi comédien. Akoloba bongo. Bon, namoni bino bosala na bino ba théâtre. Eh, moto ya liboma nyama. Gilet Mwana botalatala mbwa. pe. Mwana Akomi mbwa deux moto fois, ya deux fois. liboma. Tala mutu mabe Omoni lokola Gilet kiti ya botalatala velo. akosangaki deux fois deux fois Mutu te. mabe lokola kiti ya velo. Sara Donc, kitisa ye. Kitisa ye moto ya liboma mutu lokola kiti ya velo. Tika ye. Kaki tika ye. Ezali na kati ya chambre na mwana azali, ba photo ezali. Malosi Ata Gilet wangani, ba photo ezali. Ba photo ezali. Sikoyo bomona te ke Gilet akomi deux fois deux fois. Na ba photo ezali. Aloba nini mpo na Mia? Ansa aloba nini mpo na Mia? Na ba photo ezali. Ansa aloba nini mpo na Mia? Ansa aloba nini? Ansa aloba nini mpo na Mia? Mama, Makambo ya Julien deya toleki kende kuna, traitement ya makolo toleki na epa wana wana, Julien na bi tokomi epa ezovimba Mia. neti elephant. Nalingaka yango bongo. Ansa aloba nini mpo na Mia? Ansa aloba nini? Ansa aloba nini? Yango Gauthier Mascotte Ansa aloba alinga nini mpo na nga Mia? nakanga Gauthier Mascotte nasala Ansa pete. aloba nini mpo na Mia? Yango Ansa omoni Gauthier Mascotte soni, eh? akanga yo Yo abeta moko yo nga tala banda nakanga awa Gauthier osatangi Mascotte osatangi nasala bakombo ya pete. combien de personnes? Bakala ekomi su Gauthier Mascotte. Nabenga Gauthier Ah. Mascotte Gauthier ya Mascotte Ken. Yo akanga yo okobela abeta ye na liboma. Pullman nga mutu nakanga Osi atangi Gauthier kombo ya Mascotte. combien de personnes? Ken Ken zela bando benga ye. Gauthier Mascotte. Ken Yo na bando ye okende Benga ye okotangi aya kombo awa. ya combien de personnes? Moto ya liboma kizengi ridicule. Ken na Papa benga bana. Mascotte. Yo oza bolole Papa ya mwasi. bana, papa bana wana mwasi ne pa vandi abita moto alalanga kizengi na live. Yo oza Atangi bolole ya bakombo- mwasi ndenge atangi oza kombo ya wana. mokili mobimba likolo ya dossier moko. Lobela biso Ansa aloba nini mpo na Mia? C'est simple. Eke Ansa aloba ye te. Ouais. Merci beaucoup Landry le Ansi millionnaire. Lola, Le millionnaire na ozela nga na ye- Lyon. nga na ye lobi, Live nga na yango ye ezosenga lobi. Lyon le millionnaire. Eh, Live yango biso Ansa ezosenga lobi Lyon. te. Yo lobela Na benga Gauthier Mascotte. olobela Ansa lobi. Lobela ele. Ken makambo osali bado. Tokomi na Gauthier Mascotte ndeni. Nakokende aza grand frère na ngai nakobenga Kozanga baargument te. Akanisaki ndenge aye bongo oya osala bateatre ndenge amesana. Ntala mwana mama bango akufa na nzinzi yo naza na yo. Après Gauthier Mascotte bongisaka kombo mosusu elanda na nsima eh. Aoprépare boyoka Bongisaka te. place po lelo Soki mpe atie komba ya naza na Willy yo. Musheni nabengi ye. Omoni azala solo afongoli ye kaka aonyata pla mosusu. Ya Gauthier Yambako. Omona Tala boya aloba mambo ya Anse abandi okota mpe kombo asaisai bato baza bamarie baa na basi na bango bamama Vero na bana wana facilité otanga kombo ya mibali ya bato bamarie bongo lokwa yo obalaki ze. Le millionnaire, merci beaucoup. Merci Landry. Yo obalaki zengi ata buzoba mwasi na olobeli ote yokanisi basi nyonso otiki otanga kombo ya mobali na esalisa yo okotisa saisai na bêtise aobenge lokwa mwana na ye asaisai il faut non. Baba, abi baba, babengele Gauthier Mascotte. Eh, okomisi nao nani deux fois, botalatala akomi deux fois, deux fois. Ah, Ken. Eh. Gauthier ayambi te. Ya na comprendre ke bato bakomi okotisa mbongo na YouTube na makambo oyo. Sikoyo yo oki olia mbongo te na nkombo na ngai na mwana ngai ngai mona ya te te tokolia. Nga pe na olia. Oh. Omoi te banda babanda kala na okipe te na kipaka te natali ke oh, oyo ekomi live na TikTok otie mpe na YouTube. Donc ça veut dire que ti ozokosa biso ba preuve eza yo ozokende ngo bafuta na fin du mois na bi te ezela. Kasi nga mutu moko lelo akomeli nga Mais est-ce bibaka. que oyebi ke dépense esalama ye mingi na mariage? Kasi nga mutu moko akomeli nga lelo abibakali. Osala so balive te, seke baargument esili. Karine abota te ya solo na bi nasisa déménagement na nga te, lobi nazoya likolo nyonso tobale. Nga kutu seka na sisi live famille ya lokoti oyo nyonso abwaki na YouTube te, tokolia mbongo eya kombwa Mia, Mia mpe mwana. Bebe Mia. Bebe oyo nga moko nabokolaka yo, liele mbongo nga navande okimia te. Nakoya tosisi oswanela Mia, nasali publicité innocent ya Ferre, ya banatali Makoma ya Ken. batutu. Okimi. Te, Ken kokima te, ansi ye yo yaka Ken. Botangeleka Ken, pardon, bozongiselanga Ken. Ebi ni Sara, Ken ayaki trop sur ndenge aye, ayebi ke Karine na moto ya motema mokusa, osilika okita. Bomoni wana nga profite, bomoni ndenge amoni nga akimi. Zela, nabenga ye na telefone, naobenga. Te, benga ye. Benga ye. Naobenge po Benga ye. azonga. Benga yaya. Benga. Ye fo aya. Ayebi ntina akimi omo talaka moto akoselanga makambo. Okima te. Taka moto akoselanga makambo na kini o Karini, nakangaka ye na escalier na fini libeleme, nayokeli ye mawa, natiki, natuni ye ka Ya Ken. azala ya yaka na mamba lokuta ebele kasi nayeba na ngai Ken na kipaka te. Ngai bato nde bayebi Ken te. Bino boyebi Ken te, bosaka na Ken. Deya babenge nao kuna ya aofinga elo alibosa ofinga bakali. Bakali. Aofinga. Aotala live, ayebi ke naobenga ye. Te, zela, nga nabenge na numero oyo ayebi te, WhatsApp na nga oyo aa nango te, zela. Tika Karine abenga ye, aofinga. Allo, pito pale. Bakali, tika kaka bêtise wana. Yaka, yako mata na live. Yaka. Yako mata na live, olukaki As Luzolo, yaka, As ye wana alobi yako mata na live. Nalobi toza na bino fara fara. Ozwi bokitisi nga mpo bolobisa Ansi. Te, bakitisi. Ansi aza comédien. Yo bande kofinga. Yo nde noko, yo banda ofinga, yaka. Yo yaka. bande- Ansi Yaka. azosala comédie na kati ya live na bino. Kofinga te, mata kasi kofinga nde te. Ye aye, ye abe aza fara fara na biso, ye aye. Te, tinda demande omata, tinda Atindi. demande omata, kofinga nde te. Makambo ya kizembe, tinda demande, talaka yo mata. Atindi. Abino ala bino fara fara, bosakanaka na makizembe. Anse aza comédien, donc Anse asali biso théâtre na Abi live. As asali te. Asasai théâtre. Ah, atindi te, wapi yo koma? Atindi ya ayetika bino, atinda, zela. Ye yo bademande elekaki ebele. Makizembe nyata, toleka. Omoni Noko nga naza bana. comédien te, eh. Naza comédien Oui. te. Ans nakotombokela ye na niveau moko zero, okia comme Anse azwa nga, Anse azozwa nga camarade na ye saisai ye Vue de Loin, akokima réseaux sociaux oyo, akokima réseaux sociaux oyo. Nazoyebisa bino, boyebisa déjà Anse, nakokimisa ye réseaux sociaux. Tokoyebisa ye. Aola il faut toyebisa ye mpenza. Tokoyebisa ye. Lala, tokoyebisa ye. Azozwa nga na asola masolo ya sérieux, ye azomema nga na Osoli te. bacomédie. Osololi te. Te, bakizembe, sikoyo toyoka yo mpo ofingaki, talaka yo, yo kofinga te. Nga nafingi motu te, nga Ofinga ye nafingi motu te. Bakali, ofinga ye. Ofinga ye. Bakali. Bakali nani noko? Non, Ofinga nga ye. nafingi Bakali. motu te. Moto afingaka bamama ya bato nde Karine. Akanga Boza na ye mbanga. wana. Yo moko mpo ofinga Karine bato. afingaka bamama ya Ebongo bato. bafinga te mponi mpo yo mpo ofinga bato. Karine afingaka bana Nga bato. mbanga, moto ya liboma, bayebisi oloba makambo oyo, bayebisi oyo Oza osambisa. kizengi ya Yo oza nde moto ya kizengi ndenge oza liboma, wana. famille ya bato ya maboma. Keni. Kobanda Pesa na opanza teke. Mama- Yebisa biso mama- na oseka. mama- Ansa alobaki. Mama Kobanda na yano, irresponsable. kobanda na Mama moko yano ya atambwisaka bana ti Londres, ba 2 heures mutu du ya matin, mama liboma ya yano ya irresponsable. Londres, akoma otambola Londres mobimba, mutakala oyo ya Kinshasa. Kene. Azolia na Yebisa matiti. biso no makambo Ansa alobaki, bato nyonso Ngai baozela Ansi yango, obi Ansa nakoatake asali ye. théâtre. Ngai Ansi nakoatake ye, ngai naza mangwau te, naza mbali osombo te oyo awa asalisa maseki, awa asalisa wana. Ansi nakoatake ye, donc mwasi na ye aprépare déjà. Ah, longola mambo ya basi ya bato te, un peu du respect, toloba mambo ya Ken, Voilà. yo oloba makambo. Voilà, parce que- Zela, Ken, toloba makambo eza okotisa mwasi ya te. bato, pourquoi? Mwasi asalaka na Ken, yo réseau. Yo Bakali. Oh. Yo Kokotisa Bakali. Yo Bakali na Karine. Oyo liboma na Otieni, liboma na otala place. Yo Bakali na Karine na Hans. Ya na bino azotambola kuna Kisasa mobimba azobela liboma azolia na bafume. Ken zela. Eh zela zela Ken. Ken Ken buzoba na kokotisa nga te nga finga mwana mutu te mwasa mutu te mama mutu pe te. Nga nafingaka yo Ken. Nga yo mwana na nani na finga. Ken nga nafingaka mama bato na bana bato po yo po ofingaka mama no amuta liboma ya no liboma bwana famille maboma. Oyoki Ken? Obafingo to nani yo finga. Sarah Tola okopesa nga raison Magaye mama 100% raison. Mabe lokola kiti ya velo. Magali Longama 100% raison. Oyo mpe esala ye eza soni. Loba makambo Ansa loba. Ato Yo fingaka Sidezi Mampata, Sidezi Mampata finga mama ya bino. Swahili moto ya liboma ken moto ya liboma aliaka na fulu. Biso toyeli a makambo ya Mia, toyeli alongola 17, alongola 17 awa Mia yo mama nalongola zemi te maliaka na fulu na ya na yo ozokufa na Kinshasa na balabala. Nzengi ya mwasi alongba moto ya liboma yango Magali azopolisa yo wana babuka ye ndako kuna ya Njili, bana balala ya libanda na yango okomi kolala neti Fraser ozokima ndako na yo moko okolala neti Fraser na mboka oyo nakimi ndako naolala epa na yo mwe te ndako ya yo okomi okima moto ya liboma. Tozela toyeba makambo Asa ayebisaki yo. Yango Angele oyo mpenza Angele yaka pasi te bwana yaya liboma yaya liboma bamama liboma tala na mwana oyeti poto me ti lelo aka liboma awa okobanda kokima kaka na kene va te faire soigner en Europe, c'est gratuit, mon frère. Omoni ya ende okanisa yo sukisa mokili Magali asukisi yo Magali le mama asukisi yaya mutu babotoli mobali yaya eh mwasi Magali babotoli asukisi mobali yo oh babotoli mobali okoyoka. Ana zapi ana kimi eh oh wapi mbwa ndako liboma oh wapi. Ansi akotubela. Yaka awa moto ya liboma. Ansi wana akotubela. Zela lobi okomona. Mbwa, mwana mbwa. Makambo Ansi alobaki. Mwana mbwa oh wapi. Mais nga nasengi bino affrontement. Bino bozi kokitisi nga mpo bomatisa Ansi. Mwana mbwa oh wapi. Nga naza camarade ne ya comédien te. Nga naza camarade ne ya comédien te. Leki ya makizembe moto ya liboma répondre nga oh wapi. Ato ana coin. Kizengi nyama ya na ye moto ya liboma na Londres Angèle. Oza zoba zoba yango Magali asilisi yo gaz. Yango mama na ye akufa mpo na kolia biloko na fulu akufa. Magali lo mama asilisi yo gaz. Mama abotaki ye na akufa na microbe. Magali lo mama akimisi yo ndako. Oh yo répondre nga oh wapi. Magali. Akimisi ndako kai oh wapi. Lakisanga fenêtre, fongola fenêtre. Lakisanga fenêtre. Eza te, awa ezalaka te. Te, oyo ndako kasi lakisanga fenêtre. Te, fenêtre nde ezalaka te. Po Bakali ayebisanga ndako eza na fenêtre. Oyo cave, anaka na cave. Bakali aza wana ayebisanga ndako eza na fenêtre. Lakisanga fenêtre. Namona ta poksa, namona ta poksa ndaka Karine te. Oza koloka yo ke. Zela, zela, Manuela ya mopepe te, lakisanga fenêtre. Naza na yo aloba ya miyo mwendo komo changer sujet bosakana kati. Bakali aloba ndako ezanga fenêtre. Bakali wapi namona ata poksa ndako ya Karine te. Namona ata ndako ya Karine te. Nakoma na te. Masolo ya Mia. Beta lisolo nde toyiba Mia. Ya bebe Mia. Eh. Oh, ebongo ngai nde na boye ngai nabeti lisolo ke yo bota te. Allo Mandela. Lisolo wana te. Ke yo bota te nabeti lisolo bongo te. Ouais, bonsoir Mandela. Olali. Po bato ya hôpital yo otangaki balobi bamona yo te. Yaka kuna na live Ken azokotisa bato kuna to wana Karine na Sarah na Ken Piana. Na live ya Sarah. Yo fenêtre, bakali ayebisanga fenêtre ezalaka na ndako. Eh ouais, yaka na tozana. Fenêtre eza te bakali ayebisanga. OK, za tindelo. Eh. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités.